belles dames, kobosana te kozala abonné pe ko cliquer na cloche po boyeba ba video nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Bah, bonne année, bah, bonne année. Donc, naye osala suki na nga, pa moto asala nga suki. Parce que là, tanto nasalaki suki na nga ba okangi moke otiki wana ezalaki ya Kerly. Bato ebele batunaki nga ke la rose suki nini osali, la rose nani asali yo suki. Moto asala nga suki eza Evenis M Dina, M Molongi. Mama Makusa, yo alambaka, tomona malema po tolia pe arrange to commander soso poulet. Tolia na bino mais tosala suki, na sala suki na osala. Bon, et bon bakaki toza confinement, hein, bana baza na ndako makelele donc voilà. Na osala suki oyo ezala ya expression, donc c'est expression na kati yango 5 fois. Parce que bomona modèle na osala, eza modèle ya mokuse, na kati suki na nga 5 fois pe na benzi benzi yango. C'est ça que ça boza numéro 33 na MB basangisi nde bozomonana donc ibisi obandaka soki bisi ça va ça va oza na choix bale belle dame soki nanga mpe milaya mais ibisi quand même soki nanga ekoli kende oyo wana kangaka liboso ça va déjà bamona moto oboya bakangi moto oboya oboya kokanga soki mpe nazotingame kaka Naloti ye, naloti ye ntina ndoto bale belle dame. Hein? Ah. Mais it means honestly, c'est ekoli quand même. Hein? Ça va, hein? Par rapport à liboso, hein? Yeah. Yeah. Pe mutu propre, c'est bien, félicitations Steph. Merci. Moi, ça vaut quand suki faut sokola mutu na yo, otie ba nindo, c'est bien vraiment. Merci. Mais là, c'est la pesi comme ya loso, même c'est comme ya loso. Bongo ma ya loso eza na chunga moko. Taka ma ya taka loso pour la cette fois siko. 7 jours. Après ce qu'on mai na Après, bando ngo, tia. nde nakoma otia. Ok. Qu'est-ce bongo olakisi ba les belles dames te Nolakisa bango. Nolakisa bango. Oyo obombela bango eloko te. Nabomba te, mama azalaka makasi na chunga wana poza. Bozala kosa bino te. Chunga mabe. Ba les belles dames natunela bino. Sikoyo soki otia yango mpona chunga wana. Fo okanga fula mpo boma papa bato te to ndeni. Il faut kanga chasse na motu ovanda nga ta mpona 30 minutes apo soko ntongo osokola motu il faut osokola yango très bien po chunga etikala te po chunga te yebaka ke papa ovanda pembeni no te parce que eza vraiment chunga les belles Ok. Ebimisaka suki na motaka Te nazanga nasala kaka. bandela wana moto mokuse. I'm doing my hair. Nasala kaka nazwa motonga. Donc ebisi nakanga suki natingamaka na ye so ebisaka yenga suki te mpona nalati chapeau nako oke salon te mpona salon bafinaka so eloko nasepela na Evenis parce que Evenis suki nesala nga mpasi te mpona koka esu mpasi te lebete na naza vraiment fatigué to atongo na vraiment fatigué boto elongi nanga te donc nakoka esusu bapasi te sikoyo Evenis asala nga mpasi te ngo nakanga nanga na Evenis aboyi kosala nga suki lebete nga mpe natingami kaka ke kosala nga suki. Anyway, j'espère que vous allez bien. Ba fête les cas bien. Toi toujours dans confinement. Mais nous, bah, toujours dans confinement, nous sommes majorité, nous sommes suki. Et nous sommes la suki n'a pardon. On sait jamais. On est sur tout à l'heure, ok? À tout à l'heure. Ok, les belles dames, on est dans une pause na suki parce que nous allons mati biso. Donc, il venait sur la soso, soso te quand j'ai commandé soso na poulet. Bon, on appelle ça donc bien doré. Bien, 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 bien doré de bozomona. Ouh, oh, pana kwanga. Ça légume te. Pondu ezali tolia na pondu. Donc, commandé, somme t'as commandé, c'est commandé combien, oui? 10 livres pamba. Oh, 10 livres pamba. 10 livres kaka. Somo bimba boy. Soso mobimba matungulu ba mona tango esila na citron pembeni. Ouh, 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 ouh. 10 livres. Mpona ba les belles Ebi kaka nde eza bole bete moko kolia yango malamu. Donc déjà eza déjà ya kobela pona nga. Malamu kute pourquoi no koti yango encore na four, osala misala Zelo omona susu Donc soso na biso yango eza no ekoti four te, hein, no ekoti four te. Bota nde eza penza doré couleur moko. Nayoki na nzala, naomela na soyi. Biloko ya bango. Sikoyo 10 livres boye eya na kwanga. Biaka 10 livres ka Te mosusu. soso ka 10 livres. D'accord. Kwanga eza 1 livre 50. Donc D'accord. 3 13 livres ozwi soso na kwanga. Ouh. Les belles dames, à tout à l'heure, comme la messe à bino ensemble. Ok? Bonne année! Bonne année! Ok, les belles dames, on a comme na temps ya kolia tellement que non ça suki pa ndeko, air moko mona balongoli nga nanu, batiki nga na suki, baki balambi, batiki nga suki, baki ba liesi bana. Oh my god, mutu esali nga na pasi. Mais nzala sikoyo ye komi air olia. Ah, toza na tchaka madesu comme ozomona na mwa pilipili pembeni esalaka bien. Et soso na nga na commandaki. Ouh! Tolia na bino ensemble anyway, to na poulet na biso ne bomoni. Poulet na biso bonne bomona nyonso boye mpo na 10 livres, meka okozala vraiment décidé. Semoula pembe. Ouh! Mais tobosana te lokola toza bakongo mpe toza na mwa likia, mwa likaya pembeni. E toza na mwa biloko na biso ya komela wana. Les belles dames, 2021 eza gentil. Mwa verre ya mai. Mwa verre ya mai mpo babike lelo. Ndenge tokowelela mai oyo na Stéphanie. Les belles de 2021, babi eza gentil. Commentaire ya mabe te, pardon, mpo nazolia vraiment. Boseka mpe suki na te, mpo suki na nga na esili te mpo nazolia. Ok, bowishe biso ba bon appétit. Ekosala bien soki olingi mpe ya yo soso, olingi ya yo semoule, olingi ya yo liboke ya ngulaka mpela. Ivinisi aza na mpona biso. Emo kolamba mpe te, esalaka kaka bien. Babi teke koyeba kolamba te, mais emo kolambaka mpe te, esalaka kaka bien, balambele yo. Nzala heure moko babaye. Bon appétit, les belles dames. Toyebi te place otelemisa caméra eza te, bolimbisa. Bomona biso kaka boye. Kiara alingaka toujours kokota na bavideo, ye wana. Akoti soso. Nga alinga lipapu. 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 Mpona opumbwa. Bambaeka a po balibele da bamona ye. Tobanda nano na soso na biso. Ee, tellement mpe ke eza gros, donc même pas okata yango mpona kata yango comme ça. Bolimbisa. Mama déclaré, mami. Tosala soso. Nasali na baangelu, Stéphane. Osali na baangelu. Ozalaka. Mama, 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 les belles dames, il veut sabi olamba. Lelo ndimikela yamba na bange. Kera ndo abebisanga appétit. Eza no moto, mama. This, this chicken is really nice. Ah, Stéphane. Pesa kota nsima wana. Ota nsima de no. This chicken is really nice. Thank you. You're welcome. Na même kaka sauce ya pamba yango moko, sauce kaka ya chicken. Obi kaka pusa pondu te. Les belles dames. Wana pusa pondu te, sauce kaka yango mona semoule kaka boye. Ekoki. Na pilipili. Na pilipili. Sikoyo likayabu na olia te. Ozela. Ya pumbwe. Nga nake na lokola. Sikoyo boso moto akomande nde osali ka soso na nyonso 10 pounds soso. Moto alingi makayabu, pardon, alingi makemba to alingi kwanga, wana ekomi combien? Makemba eza 250, mais totiaka na bolo monene wana bachinois. Kwanga eza 1 pound 50. Babengi, tosolaka balebele dame deya babengaka. Rebelle bota même kerocha a kerocha a, donc ça veut dire que Lesanga mama. Liesanga mpo mona tielo a bota mingi ebima bomona tieka a. Stéphanie, meka makayabu. Yeah, soso is really nice. Meka makayabu. Nakokoka kera mpe otyanga mal à l'aise nga na kolia na bana boye te. Opesa tuna na question nalakisa kolamba. Olamba na kimokolo bi olamba na poto, olamba na poto bi olamba na Kinshasa? Omoni, kotala nde totala baparent wana eza très important. Ndenge mpe botalaka les belles dames, balebelle Stéphanie, eza très important. Nde nalobaki nani aleki nani, donc toza wana mpona osungana. Donc c'est ça. Omoni, bakolamba biso nyonso toyekolaka. Oui, mpo baparent okoki orater mpe mpo baparent, mpo bana babotami bakoli mpo baparent te. Mais soki oza na volonté wana, otie mpenaka eloko oyo nalingi na apprendre yango, bapondo madeso biso mpe toyekolika. Likayabu, soso, pondo madeso mpenza naokipa yango vraiment te. Anesa no vérité, likayabu, soso, non, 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 non. Botala même kera olukaka soso bota. Nakatile oyo. Moi soki natia piment eza te po eza pete mwana kokolia. Eza pete. Kera oyo kotanga bavideo biso olie po wana. A mwa mwasi. Ande bisiko bimisaki mwasi no na kolia donc koyeba olamba eza vraiment bien. Nde iblis wana babiloko na baangelo. Chinchi. Po eza biloko na biso liboso tolie mpona 2021. Bonne année. Bonne année, bonne année, bale belle dame. Bonne année, les belles dames. Bolimbisa. Oyo eza repas liboso tolie na Evenis banda année oyo asika ebandi. Biloko oyo osala biso yango soso. Stéphane abebisaka abasi olia fo tiaka. Mais yebi ke biloko nyonso totiaka na raison eza kuta tozotiaka mpona kotia ye pa biloko eza mpenza. Surtout soso lebete bosala non mafuta oyo kaka toza awa lia yango kaka na kwanga na semu na pilipili na makemba na makemba. Oh my God, it's really nice. Mpe eza soso ya pete, soso makasi. Boyebi ke nga aza na problème ya mino, mais soki naolia soso makasi boye, donc ça veut dire ke elembi vraiment vraiment bien. Viso mopaya epa no batikalaki biloko oyebi yango te. Yani mopaya te, ye akenda ati na congélateur nde bomoni. So mopaya ye otiki quand même mopaya biloko, mais ozolia ndenge mona mopaya kaka ezaleli. Mopaya baza su te, mama, corona. Oyo mopaya te dino na temps corona. Non, nomona sikoyo papa Serge avandaka aokata makuti ya boye, okende wapi? Motumboli soso na biso yaka na citron, okosopela yango citron so olingi. Ndenge apesi nga na citron mpe na sombi, donc valeur eza même pas. Nasombi te bede, nazwi ya niongo yango. Bomoniki batie citron te mpoza soso ya niongo. Ya niongo mpe te. Sans valeur lokola nazaka niongo ne mwa boye abina niongo oyo ekoma liyo yango. Omoniki atieli nga citron te. Famille ebu ebeba ebeda, nakokosa bino te. Soso nga nakangamaka na soso, meka soso tellement qu'il allait trop de makaya bwa Ivilis te. Déjà nde ezalaka ma meka soso oyo mpo eza première fois nalia soso na ye. Meka yango, oza déçu te. Kolia ezala mosala, il faut fina non semoule. Talaka, tala mosala oyo eti nga nakosa fina semoule te. Na fini semoule, apo fana tubela pilipili ye, apo fana toka. Eza mosala après. Ah, yango namoni pourquoi modera azwa trophée. Kolia trophée na ntina. Ke mosala nga kuna nga mpo afina kutu semoule te. Mais faut finir kaka. What do you have? What do you have? Libada, bolimbisanga, nakolia di mokuwa na nga nde esengeli te na ozongela bino po kolia yango mpona kokoka te. Nalia yango na calme ma sans caméra, après tozonga. À tout à l'heure. La Rose aya sute tour bale belle dame na obela. Kende wapi? Noya na kisi. Na obela. Noya na kisi mama, donc noya mama na traitement na guérison. Ebanda toloba mingi te, to toke tocontinue soki bomona soki na misusu ntango ekosila. Ok, oyo eza vlog liboso ya 2021. Wow, I'm blessed, naza béni. Mpe na béni. Merci, tosepeli kozala liboso na bino. Nzambe apambola bino. Tobosana Nzambe te, tokangama na Nzambe, c'est très Bolingo important. e bolingo e bolingo e Bolingo. Bolingo e bolingo e bolingo e. Soki nazangi bolingo, nazangi nyonso. Pokola bolingo ezali yo Nzambe nanga. Ah, ah. Na force. Nakoki te na makasi na nga, Nzambe o nakoki te. Mokili etondi mabe, epesanga bolingo e. Bolingo e. Eh, bolingo e. Bolingo e. Bolingo. Bolingo e bolingo e bolingo e. Eh, soki omoyoka Alléluia. nzembo oyo, kota na YouTube, na YouTube noza na YouTube na yo moko no. Ozala esuni mpo totiango na se, bato balanda nzembo. Ivnis Molongi Stéphanie otiango wana. Donc na otiango na se, bolanda Ivnis Molongi, nzembo ne oyo, c'est vraiment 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 nice. Bosepela nango, eza vraiment baparole moko vraiment ya bien. Bosepela nango, boyoka vraiment nde sere na biso mpe azoyemba. Donc aza na batalent tellement ebele na kati na ye, donc oza vraiment béni, hein? Merci, yo koza vraiment béni, Stéphanie. Merci. Nzambe Ok, les belles apambola dames. Bon, moi, Ivnis, c'est comme on l'aime. À tout à l'heure. Ok, les belles dames, après kosala suki, après kolia et tout, toyebi pourquoi pas tolakisa biso secret oyo epesaka biso énergie tout le temps. Tona énergie oyo Ivinis olakisa biso lelo, ça va? Ça va bien. Explique mpo biloko moko akoka koexplike yango te, moko explike biso eloko nini obombeli biso ke fo nasala lelo namela na monde je tobimiseli nga moko awa. Énergie. Oyo eza énergie, lokola avandi trop na se, nabimisa énergie na nga e nakota énergie okoteza kobimisa te, soki okokota énergie. Donc, Bonne année, ba les belles dames, bonne année. Ba les belles dames, au monde tomelaka ba Red Bull mpona kopesa biso ba énergie. Donc oyo eza naturel, na place omela Red Bull. Red Bull basali ye na bacafé, babiloko ebele ebele, eza na nini makasi, mais ye aza oyo basali na bafruit. Donc basali bango juste na bafruit, donc preuve ane yango oyo tolakisa bino. Namona yango kutu déjà. Yeah, eza vraiment bien. Stéphanie ye exemple ya liboso, donc so asisi misala na ye, makambo nde nyonso aningisi kaka boye nde bomona. Esili nango, esili nango e nameli nanga mwa boye nyonso no lebeda na nde bana balobisaka biso, na nde tokendaka bamisala, na nde mikolo tovandi na bandako, baénergie ezosila biso avant. Soki omeli kaka mwa, natie mai nanga mpo, désolé mpo verre oyo na banda kosalela yango déjà, mais mai nanga eza quelque part awa. Donc mpo otya mai likolo te, donc otie mai noka na se. Bao batala bavideo ya liboso bamona e oningisi oza na luto balu, sinon problème ya te. Omeli yango, lebeda mpo kozongisa énergie mokolo wana mpe papa akosepela mpe na chambre mpo epesaka vraiment énergie ya solo. Oza so lelo biso omonaki ezalaki mpona bana. Yeah, oyo eza bavitamine, vitamine mpona bana, donc baparent mpe bakomela yango. Nga moko naza exemple ya liboso, donc nakoma ata mosu motu so edérange nga, na place ya paracétamol, cocodamol, Nurofen, dodododamol, bakoko cocodamol ekoma tellement ebele, oh my God, Nurofen. Donc na préféré nazwi nanga te mibale nanga oyo mona mpe motu mpe calme, donc eza vraiment bien. Oyo otekango mbuma pa mbuma, moko moko, bien? Mbuma ye aza 120, 120 fruits, hein? Donc 120 bonbon, eza bonbon, donc osisi yango kaka boye na 30 livres. Donc mpona 120 bonbon eza na prix ya 30 livres. 30 livres, yeah. Donc boye na mikolo na bana eza vraiment bien. Toyebi bamama, faut tominisaka bana bavitamine to vitamine naturelle ezalaka vraiment bien mpona bana na biso mpe baparent okoki mpe kosalela yango mpo eza nango eloko naturel. Oyesi na eloko nini okoki kolakisa biso? Ye azali mpona suki, aza vraiment bien, azotraite. Donc mpona komela yango eza mpe bien mpona basanté na biso nde tokendaka bamisala, bamama, bapapa, bato attention, ezotraite diabète. Preuve ane papa nanga amela yango, napesa yango mpe. Donc benga kaka tosolola, azotraite vraiment bamaladi. Sikoyo ozoteke ndeni? Ozoteke bouteille bo moko bien, ozoteke bambuma moko moko, oteka koma? Normalement mpo omela yango, fo omela nyonso misato boye. Sikoyo na nyonso misato boye eza na 150 livres. Bon, mpona ofacilité mutu nyonso, mbongo eza mpasi na batango tokangami boye, eza na 120 comprimé na kati, 120 comprimé, 120 comprimé. Sikoyo tosalaka nini? Nazwi 40 ya oyo, nazwi 40 ya oyo, nazwi 40 ya oyo, nasangisi yango, esali 120. Donc mutu nyonso azwi 120, 120, mais azwi yango na 50 livres. Ok, c'est bien. Wana idée ya bien ozwi. Ok, donc tekeli mutu donc bouteille moko boye na 3 comprimé na kati, mais mpona 50. So mutu alingi okabolele te, azwi boye mpona 120, 150. Ebongo sikoyo oyo toza nango, juste plus eza? Ye omega oyo oyebi ti omela omega. Omega ezala bien, omega ezala aza bien mpona teinture na biso, skin na biso. Donc aza na nde ozomona biso sembesembe boye, omega bamama mwa de obeti mwa de no na mokolo. C'est ça. Ezala vraiment bien. Makasi. Donc voilà, bandaki vraiment mpona lakisa bino oyo ya bana, parce que toza na bana mikolo baza na bandako na maladi oyo toza nango boye, faut toujours tomelaka bavitamine mpona kobatela nzoto, mpona kobatela nzoto. Vraiment eza vraiment important. Sombela mwana na yo, oza na 100, 120 suite na kati, bonbon na kati e oza osombi yango mpona 30 livres. Mama, come on, oregrete eloko moko te. Nga mpe namoni kozela yango mpe Kilian na Kiara mpona bango aussi. Donc moi discount nayebi ke ezala mpona anti azali. Donc c'est ça que toyaki mpota tolakisa bino. Oyo na liloba suka bien comment mpo tosilisa na biso video? Merci beaucoup na belle belle dame nyonso. Merci na yo mpe, petite sœur nanga propre, bo comprendre, petite sœur nanga. Bongo ozo système makasi boye? Te. Eh, napesi yo zwa molai eza nango kokola te. Merci beaucoup na bapub na ye na nzela na ye nayebani na bale belle dame. Nzambe apambola bino, bale belle dame, all the best for you. Merci vraiment na baoyo bosombi babiloko, basista Pamela. Oh, thank you, God bless you. Bomemeli nga bato ebele vraiment. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup, merci mpe na suki okangi nga, mais tellement ke nasepeli nango mpe. Belle dame, ye moko aponi modèle. Nzambe nga. Komosali tellement ke navandi longtemps na sa mabele, bota soki nabimi nango ata bino moko. Mais anyway, merci beaucoup. You look nice. Merci. Beautiful. Nga nde look nice, eza soki nde tozo look nice te. Donc voilà, donc merci beaucoup, merci beaucoup na bino. Merci beaucoup na biso bozalaka wana na otala biso. Donc soki olingi ba bavitamine oyo, les belles dames, kende pa Ivinis. Na otya numéro ya Ivinis na se ya video mpona oyo ya kobenga Ivinis. Donc aza wana mpona bino, baquestion nyonso bolingi. Soki olingi omona ba bavitamine mosusu oyo tolakisi, ati tolakisi na video mosusu, okotala video na biso mosusu mpona omona aussi. Eza vraiment bien. Kobosana mpe te kosomba ceinture na yo mpona la roche. Toteka toujours baceinture ebele. Toza na bandako, tozolia, tozomela, mais tobosana te ke ete koya, tobosana te ke tokobima libanda, tobima joli, togarde toujours nzoto. Donc voilà, merci, bozala bien, Nzambe azala na bino. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te. Ekomi na ntina. Okoti studio. Bye.